Tio ya régie des eaux et toboki na veni lengesa na commune ya Makala. Mikolo yo population ya commune ya Makala bazali konyo kwa mapona kotoka mai likolo ya tio ya régie des eaux oyo etoboki bien bien awa na avenue Elengesa. Botala ndenge population et kangaki ba sachet na ba bitende ya bilamba ya salité de façon que ba maîtriser mai kasi ya lokote. Conséquence, population oyo evanda kuna likolo ya Makala bazangi mai na ba robinet pe ba komi obligé ya koya kaka awa pona kotoka pe kosukola nzoto. Nzela kutu yangoyo bota ndenge bebi lisusu bien bien na suka nyoso boyoka lokole biso ana Makala tio bande toboka pasi mai kola muka 2h 3h to lala lisunte régie des eaux aya ko lobela biso ba aya ko bomisa biso tio oyo mai ezonga na ba pompe po pasi penza pasi suka ya pasi apa biso na Makala ezali pasi mingi mawa penza yo moko na kanisi ozomona batu ndenge bazo nyoka mapenza pona mai ndongi pasi mingi vraiment mai ezate bakonza ngo bazo pana biso likambo oyo te biso na Makala a papa mai pasi tala boye batu etoboki ba pompe kome chantio na mapango to wuti kota munga fula tala biso mai ezate tala mama naza kotambola makolongulu pona nini komuka ba mai bakonjarji de zo tio na bino oyo esi epola banda kala soki bolongoli yango pe bo remplacer mosusu ya sika population ya Makala ekosepela bomo na loin terrible.